Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas. Lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Seigneur, n'agis pas, lève-toi, commence à prier. Bien-aimés, tous la Bible na biso na livre ya 1 Samuel chapitre 14 verset 6. 1 Samuel chapitre 14 verset 6. La Bible déclare: Jonathan dit au jeune homme qui portait ses armes, viens et poussons jusqu'au poste de ces incirconcis. Peut-être l'Éternel agira-t-il pour nous, car rien n'empêche l'Éternel de sauver au moyen d'un petit nombre comme d'un grand nombre. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, Totangina 1 Samuel chapitre 14 verset 6. Bible zolo banabiso était Jonathan, fils de Saoul. Oye ya mwana ya roi Saoul. Bible lobi Jonathan azo yebisa mwana musala na ye. Ayebisi ete yaka tokende na poste. Oye to pousana jiske na poste ya ba incirconcis. Jiske na poste oye ya ba ennemi na biso. Yaka biso tokende kobunda a part. Peut-être Nzambe à quoi agir avec nous. Peut-être Nzambe a kolongi sabiso. Et loko mokote koi kwa empêche Nzambe na lola. A sauvé ata batu baza mouke. Comme pe o bazala ka ebele. Bien aimé Jonathan. Aza koloba boye paske bazala ki na champ de bataille. Jonathan. Ba kenda ki bango nyos. Kobunda. Na armé nyos a Israël. Na Saoul le roi papa na ye. Mais tant ou ba komi na champ de bataille bazo combattre na ba Philistin ba incirconcis. Bible lobi ete Jonathan a bengi mwana musala na ye. Oya bande ko memela ye ba arme. Aye bisi ete yaka bisoto se retire na arme. Yaka bisoto longwa na foule. Yaka bisoto longwa kati na bango. E si kabiso nyo soto zo combattre arme mobimba ezali. Yonanga ito longwa place na bango. To kende na ngambu musus. To kende to pousa na ti na poste ya ba enemi. To kende ko combattre na ndenge na biso. Peut-être Nzambe a kolongi sa biso mi bale. Bien aimé, teme na biso ezali ki me roulera la pierre. Qui nous roulera cette pierre? Nani a kolongola la biso libanga oy. Nani a kolongola obstacle oy. Nani a kolongola maladi oy. Nani a kolongola démon oy. Nani a kolongola géant oy. Bien aimé, lelo, tozo bonde la nasige oy a Jonathan. Okoye ko koma, exploit. Il y a Jonathan et victoire, il y a Israël. Lelo ezali exploit, il y a Jonathan te ya yo, o tie kombo na yo. Et te Nzambe akosala exploit, Bible lobi, avec Dieu nous ferons des exploits. Lelo ezali yonangai, o te lobi ete toza na prière. To yena présence ya le roi des rois. Tozo tuna nani ya kolongole la biso libanga oy. Eza en général. Eza na foule. Eza batu nyos. Oy bazo lo bandenge moko. Nani ya kosi sa problème oy. Nani ya kosala boy. Mais awa Bible zo tali sa biso. Saint-Esprit a zo tali sa biso. Alobi ete Jonathan malgré bango nyos obaya ki po ba bunda. Ba kwa isa ba Philistin. Mais Jonathan yebi si mwa na musala na ye. Bisoto se retire. Denge yonanga to se retire. Eza la
maka mususu o yo kwe ko sala. Batu mususu bako sala yangote. Esenge na yo o se retire. O mitia apar. Nanya yebi soki nzamba ko pesa yo victoire tango zo kombatre yo moko. Nanya yebi tango yo se retire. Na esika nyoso o ya makambu ya fami. Esika batu nyoso bazo agir model moko. Bazo latendenge moko. Bazo lo balangaje moko. Yo lo bingana mekana ko longwa. Na lukana nou zambe nan denge langay. Peut-être zambe akope sa biso victoire. Bien aimé senge la biso te biso nyosto sala kama kambu ndenge moko. Okomi na esika oyo batu nyoso. Balobe la kalangaje moko yo po koti na langaje wana. Bien aimé soki echec ezali bino nyoso boko zwa echec. Soki yo zwi decision. Olobi ete ngai na Yesu. Ata batu na fami ba bonga kate. Nga na se retire na coutume. Nga na se retire na idolatrie. Nga na se retire na sorcellerie. Nga ina Yesu na kobonga. Tango bango bazo sala ba cotisation ya fami. Ete to sangisa mbongo biso nyoso poto pesa mutu moko abonga. Yo lobi mbongo nga na kosimba ngote. Nga na se retire avec Jésus. Na kosala be exploit. Batu nyoso ba koti makelemba ba koti muziki. Yo lobi nga na se retire. Avec Jésus, na ko sala exploit, na ko remporter victoire, bana nanga ba ko kola malam, na ko tangi sabango, avec Dieu, to ko sala exploit. Bien aimé Nzambe zo talisa yo, ezali décision na yo, ezali makanisi na yo, ndenge yo ko zala déterminé, ndenge pe Nzambe a ko soutenir yo. Jonathan yebisiye, alobi ete to se retire na na foule, to bimana na katia armée oy, to bimana na katia bataillon oyo ata batu nyoso bazo sambela mais nga na se retire nan na changer na modèle na nga ya ko prier na changer na modèle ya ko luke na Nzambe peut-être Nzambe ko pesa nga victoire yango na yo za ko appliquer lelo oyo ezala ki sagesse ya Jonathan mais Nzambe a soutena ki ye. Ezala ki esprit ya Nzambe nde ezo tinda ye. Paske Saul azala ki deja rejete par l'Eternel. Saul azo conduire Israël. Saul azo mema batu na komba. Men Saul Nzambe ase a bwa ki sa ki ye. Donge so ki Jonathan a kanga makika kana Saul na arme na ye. Bango nyoso bangai ko echoue. Men Jonathan a lobinga na se retire nan. Na yo mosali nanga uzaka pembe ni nangai. Yaka to se retire. Biso moko to avancer na poste ya ba ennemi to kende ko attaquer peut-être Nzambe a coupé sa biso victoire tika ete ezala pona yo na lingete ozala vraiment attentif koko ta distraction te landa ba sije ndenge Saint-Esprit aza ko orienter biso landa moko na moko kozala ka presse ya koela ko koma ba verset te soit Bible na yo fongola yango penza malamu na livre ya 1 Samuel chapitre 14. Yo ka ba sije paske ba sije wana ekotika la kati na mutema na yo na memoire na yo. Tango kozala yo moko koyeba ndenge nini ya ko developpe yango. Okoyeba ndenge nini ya ko prie. Paske soki tozo pesa yo kaka repete apre mwa. Tango toko kata okobosa na nyoso ba yibisa ki yo repete apre mwa. Me soki yo kangi sije. Okoyeba ete likambu nanga eza boy. Na sije wana ifona lobelango boy. Ata mabitumba eye na moy eye na butu. Ata oza yo moko. Oko tele maloko la Jonathan. Oko deklare pe oko remporte victoire. Yangwa to senge te zala vraiment attentif. Saint-Esprit a fongo la connaissance et sagesse na yo. Ko tambu sa makanisite ko zala distrete. Zala vraiment attentif. O zwa ba sije na yo. O combattre, o agir, nenge Saint-Esprit azak oriente biso. Banda ko remercie le Seigneur de Seigneur, Jésus-Christ de Nazareth, o ya pesi biso message o, atali si biso, lo lenge ni toko yiko sala, loko la Jonathan. Banda ko kumi sa epe ko pambo la ye. Sika ngana su kaka, yondo zwa kareleve yo kumama, molongo li na soni, molongo li na mawa yo kumama, na ko temwanye, o salinzame yo kumama. Oza o kozala na bomoi nanga Yesu nga na kote mwanye yo Yaya Yesu o yo kaka Mama lelele Yesu e Oza o kozala na bomoi nanga Yesu yo kumama Soki na eba kiyote Nga iyo yonde na kufande kala Nzoka o eba kinga iyo Mama yo kumama
yoku mama Boza oko zala na bomo inanga yesu nga na kote mwanye yo Kaya yesu oyo kanda mama lelele Yo.